contradiction. Dans Deutéronome 14 verset 4, nzambe azosenga ke bolia ngombe, bolia ntaba. Mais sikoyo, ngombe na ntaba ezaka na makila te? Eza makila na. Puisque le lomo mususu alobi na kolia ngombe te, mais makila azosala nini? Azomela. Makila a kolia ngombe te, mais miliki azosala nini? Azomela. Makila pe mona sali budango ya makila ngombe. Voilà. Voilà pourquoi tu es autant sous na mukana 1 Corinthiens 10 24 25 Bible lobi na verset 25 bolia biloko nyoso bakoteka kana wenze. 1 Corinthiens 10 25 Bible lobi ke bolia biloko so bakoteka kana wenze. Mais entre temps na Esaïe 1er 15 Bible lobi ke wane kotombola bino maboko lokole tondi na makila moyen nzamba yo ka losambo na bino ezate. Siko tonito lobanini. Pala tonito lobasiko ke mutu nyoso avant sambele falongola makila. Or ceux qui makila longi mutako vivre ndengeni. Voilà pourquoi tu es awa. Pour na kotali sport za na convention biblique. Qui dit convention biblique nzambe apesi molimo na na kati na basali po batia liloba na na mayele ya nzambe. Mais entre temps nzambe pe apesi mayele na batu po bayeba kimunganga, po bayeba géographie, nyonso wana ezali mabete mais po na biso bat. Mais na makambu ya nzambe esengeli to tambola nde na mayele ya nani? Ya nzambe. Voilà pourquoi ndeli kam tuzali koloba boye. Pour ceux qui toquent dans Genèse chapitre 9 verset 9 à 12, tozomona ke nzambe kuna pe asala ki alliance na banyama. Alors, siko sengel te bana mukuse, eloko nini babengi makila, eloko nini babengi nyama. Pour tozana zoologie te, tozape na anatomie te. Ce qui veut dire te respecter anatomie, te respecter pe zoologie, eza mabete. Pour nanini. Na convention biblique, donc zali kolobela selon Bible, eloko nini babengi makila. Na Deutéronome chapitre 12 verset 23, makila elingi koloba bon moy. Makila elingi koloba bon moy. Alors na Jean chapitre 1 verset 4, bon moy elingi koloba nini? Lumière. Ce qui toke na 2 Corinthiens 4 6 Bible lobi ke connaissance nde lumière elingi koloba connaissance. Par là tu peux comprendre que eloko bazobenga makila elingi koloba connaissance. C'est que tozana makila na connaissance na makila ya nyama. Qui veut dire connaissance ya nyama. Nyama nini? Exemple. Le loto mon exemple ngulu. Ndenge Bible lobi na mukana 2 Pierre na chapitre nango 2 na verset nango 22. Kuna Bible zali ko talisa biso ke ngulu azali nyama ya ndenge nini? Ngulu azali nyama oyo soki asokoli na sokoli na ponasima ko sokoli na potopoto ata avandaka na potopoto mais soki basokoli na simazonga toujours kana nini na potopoto ozomona caractère oza na kati na ngulu. Donc tant bazali koloba kolia ngulu te na convention biblique na makanisi ya nzambe, cela veut dire yo mutu oyo oyoki liloba na nzambe puisque ezali mai na bomo ye sokolaka mutu kozongela lisusu makambuno ya nini te ya kala te. Tango komi kozongela makambuno ya mabe yeba ke yo na ngulu bokomi ndenge moko. Par là, bazo kotal sabiso ke toli angulu te, cela veut dire kozalande na comportement ya nani te, ya ngulu te, kozala na connaissance ya ngulu te. Et je l'exagère to ko lieno ngulu. Lia ngulu, mais ya ngulu yo kozana ngote. OK. Et puis le lorsque toke na Lévitique na chapitre 11 na verset 30, Bible pe boy balia caméléon. Or biso stoyebi caméléon. Caméléon azanya mo a changer la couleur. Soko za place à couleur jaune a comme jaune. Na couleur noire a comme noire. Na couleur a pemba comme pembe. Lelo ozali mwana nzambe. Na kati ya lingomba bombengo mwana nzambe. Metango okuta na ba camarade no bazosala makamba be. Yo po komi ko sala makamba nini? Ya mabe. O monte ke lero no komi ko lia nini? Caméléon. Et pourtant muto azali kati na yo. Yesu oya bongo marta azali ndenge moko lobi le lopel ben na libela. Ye a changé kate. Cela veut dire biso bana nzambe toza nezali ya caméléon te, mais kasi toza ndenge nezali ya nani? Ya nzambe. Puisque nzamba bongwa mite. Bisika toza ndenge moko. Mais ceux qui place bana nzambe bazali, yo zali mwana nzambe. Na kwe moko bo batu bazate osale ezali mususu seki yo ndozo lia caméléon. Le lope to mona batu mususu balia ya caméléon, ezana ngoma bete. Donc toza ndenge nezali ya nani te, ya caméléon te. Mais caméléon to kolia yango. Donc par là yango to nga total sabatu le loke et loko bazali ko benga makila lingolo ba bomoy. C'est que toza na makila ya banyama, toza pe susu na makila ya nani? Ya Yesu. Or, tant bazali ko lo banyama, selon na mukanda ya Psaume na chapitre 73 na verset 22, et loko ni bazoko benga nyama. Nyama ezali likambu oyo bison se sengel to so sulango malamu poto katatina po mutu na mutu azala susu na bobungi na yango te. Na Psaume 73 na verset nango 22. Bible lo biboy. Nazalaki pela moko moto te, nazalaki bobele joba pela moko na nyama liboso na yo. Cela veut dire tango nyonso zali ko sala makambo ezanga ntina yo za mwana na nzambe. Yeba ki na liboso nzambo zali nyama.
Alors, par là, sikoyo, tu veux comprendre que tant que le loke kolukakisi, cela veut dire, et ça vous nyamande o etindio salanine, o lukakisi. Tant que sala mabe, selon Galates chapitre 5, verset 19 à 21, ba pose anjoto yo mwana nzambe, sengolo sande ba o lukandi ko sala makamalam, yeba ke l'air wana ozali nyama, l'air wana ozali kolia nyama na makila na yango, puisque tolobi ke makila ezali bon moy. Qui dit bon moy ezali lumière, qui dit lumière ngolo bako connaissance. Alors cela veut dire yo kozana connaissance ya bunyama te. Koloka katino ezali connaissance ya nini? Ya bunyama. Yo koki kolia yango te, cela veut dire kolia eloko ndeni ba bengi kolia. Na Jean chapitre 4 verset 34, Bible ezali kolobete bilei nange ezali kosala mokano tata. Chaque fois tozali kosala mokano ya nzoto, yeba ke l'air wana tozali kolia banyama. Or banyama o Bible ezoloba awa. Banyama o Bible ezali koloba awa, ezali banyama o tozali komona na bazamba te. Puisque dans l'homme, il y a les animaux, dans l'homme, il y a les poissons, na kati na mutu zana banyama, na kati na mutu zana bandeke, na kati na mutu pe zali na mbisi. Pour nous, le Bible. Pour ceux qui toquent dans Mukanda, il y a Matthieu, dans chapitre 13, verset 38, Bible zolobake, les champs c'est le monde. Or, ceux qui chantent, ils allaient le monde. Ceux qui peuvent te megil sous kotambola, na Mukanda, 1 Corinthiens 3, 9, kuna bazali kotel sabiso sous que, eloko bazo benga champ, ils allaient de mutu. Cela veut dire, mondo bazali kolobeleza na kati na mutu. C'est que na kati na mutu, il y a le ciel, na kati na mutu, il y a l'eau, na kati na mutu, il y a la terre. Wana toko démontrer, puisque na radio, tout ça na tango muke. Ce n'est pas pour rien, Bible, na Jean 38, que oya kondi melanga bibalama na bomo yoko na kati na ye. C'est que tango bazali ko bibalama yoko, c'est que mbisi na kati na mutu azato azate. Voilà, tout ça na convention biblique. C'est que na kati na mutu, ezana bambisi ya mabe, o kotu koliate, o kotu kolia. Na kati na mutu, ezapena banyama ya malamu, o kotu kolia, o kotu koliate. Tolobi ke kolia ezali kosa la volonté. Donc, ezana ba posa mususi ya malamu ko yiko sala. Exemple, ko tanga classe ezama bete. Ouais. Ezali moko ya nyama. Est-ce que nyama wana za impire to za pire? Aza pire. Connaissance ya koyekola. Ndenge tozali boye. A partir tozali koleka na radio bozali poto tangi. Docteur tanga zali ko sala sa mutu. Ezali maela tangi. Maela wana pe mutu apesi ezali nani? Nzambe. C'est que ezali moko ya makila. Makila on ezama bete. Donc, connaissance wana ezali malamu. Alors, par là sikoyo, nde yango tolingaki total sabatu boyeke. Les lots qui ba complication et koti pour nini puisque biso tozali kotanga Bible selon maele ya batu. Or Bible ezali mukanda ya Nzambe. Na Bible tozali kozwa connaissance ya Nzambe. Na ba livre classe pe tozozwa connaissance ya mukili. Voilà pourquoi Bible ezali kotel sa biso que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. OK, papa Lorenzo lingo la ksaite mibe kwani tomona na beglize ko lia mbisio te ko lia boete. Eza yango te nyonso tolia na biso. Nyonso tokolia na biso soki na bambiso o tozali koloba mais na ndenge ya Nzambe azali ne lobeli o ya ye. O Nzambe apekisi nde ezali nde ndenge totu koloba exemple ngulu. Azali nyama. Nyama lungo loba comportement o ezalaka toujours na kati na mutu asokoli na sima zongeli susu makambuni ya mabe. OK, de so bapekisi ko lia ngulu te bapekisi nde ko sala bitidi ya ngulu te makambo ko jwa bizali ya ngulu te. Voilà, ya kozonga toujours na buzoba. OK. Même pe ya koloba ke bajongisa makila te eza lokuta. Eza lokuta puisque lelo mwana nyonso tanga azali kobota azali source ya makila ya tata na mama. Lelo soki mwana makila ezali soit bazongisa makila ya tata to ba groupe ezali bazongisi makila wana est-ce que eza mabe na wapi? Wana ezali anatomie. Ça n'a rien à voir na Bible puisque mutu pa pesi mutu asali nzoto ezali nani? Nzambe. Yango tolobi ke banyango bazali kolobela o ba pekisi bazana kati na mutu. Puisque Bible ezali kolobisa ke dans Matthieu 13, verset 38, que les champs, c'est le monde, c'est les champs. Les champs, c'est le monde. Cela veut dire, qui dit monde, na 1 Corinthiens 3, 9, que les champs, c'est l'homme. C'est que monde, bazali kolobele, zali na kati na mutu terre, zali na kati na mutu mai, zali na kati na mutu pe, likolo, zali toko démontrer yango. Tant on y a tout un coup, c'est la biso, puisqu'à tout en radio. OK, merci beaucoup ezaki bongo apôtre Lorenzo ndetro bakata ngonyo supenza ya solo soko lingi koyoka ye mingi koleka na oya lobaka awa penza soki okutani na ye okoyiko benga ye na numero ona koko pesa awa siko 924 08 34 81. OK. 924 08 34 81 tunazongi susu 924 08 34 81. Ton amour Vicel, les a combien, pesa? 914 63 76 79. 914 63 76 79. Soko bengi okoyoka mozindo ya oya uchi kolobano au.